Mes chers patriotes, mbote na bino partout bozali bino tozola ndangai. Na remercier ba jeune o ba beninga na ba jeune o bati ba commentaire. Balobi papa, merci beaucoup. Lobela biso histoire po biso toyebi histoire te. Bande konangai bana ba jeune balobi bayebi histoire te, bazana besoin histoire. Soki bazolo bela bana histoire elingi koloba te ke toza ba séparatif de. Pona ni bino bolingi bayebisa bana ba histoire te. Parce que bosala mabe mingi na mboka. Biso ba Congo, soki yo mongala, soki yo moluba, soki yo kivusien, ozolo ba histoire pona mboka. Biso to sepela. Parce que toyebi ki tosala mabe te. Mais bino lokola bosala mabe, bolingi histoire te, bolingi bana bazala toujours na bobungi. Mais muta okanga munoko azate. Je suis pasteur, je suis dans la vérité. Bande konangai, soki bomoni nga na leki, soki naza koloba, soki yo conteste o nga naza koloba, na kosenga na yo okende na ba archive. Soki okende na ba archive, okopesa nga raison. Mais soki ozochaka ba commentaire no pamba pamba, ozo servir na rien. Na bayi na bino boye. Ngai jamais bokende kuta o les commentaires ont été désactivés. Pas n'engagez à rater biloko wana. Tia commentaire on y lingi. Na lobaki boye bande konangai. Na yo mutoza tia commentaire mabe. Na yo mutozo tia commentaire malamu. Avantage n'est-ce pas ezai panangai. Parce que message eleki. Eleki est pas na yo mutozo tia commentaire mabe. Mutoza contre olingi vérité te. Eleki pepa ya mutu oyo azaki ne sengo mingi. Bande konabino na parla ki bino derrièrement ya Abako et titre nango surtout ezaki ya Lumumba. Lumumba oyo azalaki un héros fabriqué par Mobutu. Na bolobaki na bino bandeko ke jamais zalaka héros ba déclaraka ye après une semaine, un mois, une année, 2 ans te ezalaka te. Héros ba déclaraka ye le même jour oyo ye a sali makamuna ye bako déclarer ye héros national. Par exemple, la pesa ki bino bomoni yango awa eleki na Mamadou tozuki exemple moko. Exemple moko na Mamadou akina kozwa mwana na 4e étage et président muta déclarer mutu héros te, peuple muta lobaka ki héros. Et tant au peuple alobaki héros, président asalaki nini, lui confirmait effectivement qu'il y a un héros. Mais Lumumba banani bakangaki ba congolais parce que aouté kuboma baluba le 23 août 1960 azalaki incompétent na musala ka ba discussion na koswana na komela masanga akomena idée aboma Kalonji, Albert Kalonji alingo boma susu Moïse Zombe ali ba congolais ba moni tete yozo ko saka na bato yaona Kasavu alongola ki na musala pe ba ko kangaye na ba congolais ba moni que non aza perturbateur. Alors Niamaseko soda mongala tango abetaka Kasavu il fallait abeta Lumumba mais ya beti Kasavu parce que Kasavu ndem to na 5 indépendance na Bako na lobaki na bino ke indépendance ba 5 ans na Bako ba Congo ba ki balobaki biso na besoin mabele mais le reste balobaki bazana besoin ya mbongo balingi toujours mbongo avec facilité. Alors biso to kangame kaka okita omata ezalaki mabele. Alors yango wana monaki ke bangala banani bamindele bazui bolikango na bangala na baluba na banani babundisa ba Congo. Heureusement mboka ezeke ba Congo bazalaki belé bazombo bambata banani bana balari. Parce que indépendance ya mboka na biso pardon ba Congo basengaki yango bazalaki ensemble na bazombo bambata bamanyanga bandibo bisingombe bantandu na balari ya Brazzaville babana kovanda na RDC bato na nyonso mutu basengaki indépendance
Mongala azalaki te, Muluba azalaki te, Kivusien azalaki te. Comme preuve, bana obanga Kasavubu, bana obanga ekolo mosusu te. Et puis nani na préciser, bekolo wana nyonso avant 60 nani asalaki na poste ya responsabilité. Na ebite soki nani boluka Bangala, Baluba, Bakivusien, banani na Kinshasa nani asalaki na poste ya responsabilité. Botala kombo neso omona ndenge nini. Alors bandeko na ngai nalobi ke le 24 novembre 1965 Mobutu asalaki coup d'état na ye ya mibale. Na boyi koloba nani o liboso wana asalaki coup d'état na ye ya mibale le 24 septembre 65. Tokomi na juin 66. Mobutu était incapable de gérer le pays. Abandi koluka ba problème. Ti baye ko fondé makambo ke colonel Bangala akendai ko mona batu moko bo baza ko préparer coup d'état. Batu ngo bazalaki 3 ministres na sénateur moko. Emmanuel Bamba mutaki sénateur. Sénateur wana azalaki disciple ya Simon Kimbangu bazalaka na prison. Alors, batu nyonso babomaki parmi les 4, Muluba azalaki te, Mungala pe azalaki te. Na banzi bomoni ko deviner suite oyo na koluba prochainement, il y a les 2 plus grands tribalistes. Alors bandeko, tokomi na 66, tout ça toujours na juin 66. Après juin 66, Mobutu tanga moni ke ba murmure komi na Kinshasa. Habité na sala kamo iloko moko pe boy likola ba Lumumba baza ebele awa na déclaré Lumumba héros national pour nous calmer un peu les esprits. Yano moni Mobutu mbala mko atelemi Lumumba héros national bakomba kamo yabi oh Lumumba kufa na ye banda 1961. Lumumba to bossa na yasa kufa pola. Mais mikolo Lumumba likamuni ya sali muto akufa abima héros national. Ti lelo bandeko basplikaka bino te likamuni Lumumba sala po abima héros national. Babani kokosa bino ke babengaka ye héros national pona le père de l'indépendance. Oh, mais l'indépendance c'est là qui le 30 juin 60. Mais ndenge nini bozo ko benga ye héros national na 66. Ah, ça m'a wande ko ne bazo ka biso banti bazoba. Mutu akufi alors bolomine héros national parce que c'est le père de l'indépendance. D'accord? Mais indépendance makambo silaka le 24 juin. Le 24 juin le mot ba se bani musala. Mais comment ça se fait que vous avez déclaré héros na 66? Mobutu azalaka faux journaliste na kombo de Banzi. Le 24 juin, tango makamunyo Sicile, le 24 juin 1960, Mobutu a travaillé et pas Lumumba comme ministre secrétaire d'État. Alors, Lumumba, grâce à Lumumba, a été représenté par Kasavubu, ba commissaire lieutenant-colonel, chef d'état-major, alors qu'Assis Moussala na grade ya sergent. Regarde un sergent, alors Bimisoga, ba commissaire lieutenant-colonel, chef d'état-major, alors qu'il y a comme un civil. Alors, bandeko nangai, na 67, bokoyoka ba kombo ya bato na yebisaki bino, ba héros national, na ba ba héros national, bato ba boma mboka na biso, o ba kinai ko so décision ko boma mboka. Mobutu a sepeli na ba initiative oyo yo bato ba memilaki ye, akena banque abimisi 3 milliards 800 000 pona ko kabola na bato misatu wana. Bandeko biso ba oto kamoka ndeni Tshisekedi na ba kuanga sala ya lokote. Mbongo liboso Tshisekedi azwaka na 67 ba kabola ka 3 milliards 800 000. Na 3 personnes wana bazalaka Mobutu 4e azaka des juristes te ayebani makamona te. Bakozo ba juriste mibale. Bon. Nani oyo bobengaka docteur Androa nani Tshisekedi azaka na ye docteur Androa te. Tshisekedi asala docteur asala droit coutumier. Droit coutumier oyo babengaka ke droit ya bandoki. Est-ce que bino bandeko nanga botela ko mona Tshisekedi akoma livre moko ya droit pénal? Bola kisanga bureau ya Tshisekedi pa ezala ke oyo juriste. Bureau les ate. To monaki président ancien président Sarkozy
aki avocat ana bureau aki na bureau na ye attaque juriste attaque avocat mais est-ce que Tshisekedi ba mona yango bazo laisser bino biloko ya kuta oyo eza yango te. Alors na kotangila bino ba kombo ya batu mine oyo bazwaka décision ya okino boma mboka ndenge ti toza lelo so toza lelo à cause na bango. Alors na lina préciser bino bandeko na ngai na 1967 Honoré Ngwanda azalaki na ete Ngwanda na ba 1967 wana azasoki kote ya Mbandaka ba 66 ba 65 alanda ba mbolo na ba fore wana makolo Ngwanda na mbango osakana te même lelo so botie Ngwanda bakima na Chilombo ame Chilombo kwa Ngwanda te Ngwanda zaki ne kuna ba 65 66 67 azakuna azako potana na ba fore wana makolo ngunu kolonda ba mboloko na makolo vie wana. Donc, ba 67 wana sikwaza na nzela po ya okota na université awawa. Donc, ayeba ine na mutute. Alors, lelo bakoma ko yebisa bino ke makamutu ya mabe eza Ngwanda mutabo ba ngai na za mukongo na mungala te. Mais s'il faut dire la vérité, il faut le dire. Ba massacre ni solo ba awa Ngwanda la kité. Ngwanda c'est après, peut-être avec makamu na mususu. Atake musala nzambe, je suis partisan de la vérité. Soko linga, ça va soko linga te etalio. Alors, nous avons pensé comment bango. 1. Joseph Désiré Mobutu, né à 30. 2. Etienne Tshisekedi, né en 1932. 3. Singa Ujo, né en 1934. 4. Justin Marie Bomboko, né en 1928. Mobutu, azalaki mutu Équateur, un Congolais d'origine togolaise. Ba botaye na ba parents ya togolais. Tant Mobutu ba kominda au commissaire en classe, il ne s'appelait pas Mobutu, il s'appelait Mokutu. Papa ya bomani kuna ba papa ya ngalo ba minu wana elongwa wana ta na ko commissaire Mobutu akoye ko prononcer Mobutu te Mokutu te a prononcer Mobutu. Mondela komi Mobutu Joseph. Il s'appelait même pas Désiré. Mais puisque na école wana ba Joseph ba ke belé pour le distinguer ba ko bakisa Désiré. Wana na kolobango prochainement. Allo bandeko na ngai boyoki ba kombo a bateau lelo baza na faire ba oyo ba kenai ko zwa décision pour na ko boma mboka oyo ya biso. Alors ba kenaki na conclave na Ntsele na 1967. Yoka makabo bazwa ki kuna ba décision. Changer la constitution, ça c'est 1. 2. Créer le mouvement populaire de la révolution. 3. Parti unique ou parti état. Na kati ya livre wana rédacteur en chef Ezaki Tshisekedi. Akoma kuna olinga te ozali na kati ya un père. Oyoki dictature. Obino lubakalilo le père de la démocratie. Livre wana ya manifeste de la Ntsele. Oyo bazanango yange bunga kibotindela ngawo. Nazo lubana ba Congo na bikolo mususu. O bazana livre wana ya muke. Na sima bakoma rédacteur en chef Etienne Tshisekedi. Talane bazo vandi sa dictature olinga te ozana kati ya impère. Maintenir la dictature. Comment empoisonner les gens? Bandeko Tshisekedi a une intérêt ya kosala makambo nyonso pona nini? Parce que Mobutu tango azoki pouvoir ebisi mo Kasavubuke ngana zui pona 5 ans bona zongi silabino pona za militaire. Alors ayeko ebisa Tshisekedi atuka Tshisekedi soki to comme la 70 mutu akozwa pouvoir ezayo. Alors Tshisekedi amona eke il faut sala biloko nyonso déjà avant pour ko satisfaire Mobutu. Bandeko na ngai Mobutu akisobate. Mobutu azaki sobate. Boye ko remarquer période moko boye Mobutu bano landa kolataka poso ya léopard. Tshisekedi ne sengo o balobaki na yeki na 70 yom tozwa pouvoir au comme président de la République. Yé pas jouer lamba moko ne poso ya léopard abani kolata mais zaki ya léopard te. Bande kuna zongi sibino kama mukena sima. Siku bozo ko reconnaître ngo lisusu. Mobutu bano lata iloko moko ya léopard na nzoto Tshisekedi pas jouer ya yé marque moko ka neti ya léopard mais yaki léopard te. Pour nous sepela que dans 70 Mobutu aza kotikila ye pouvoir. C'est pour cela bakendaki démocratie qui na mboka bake ba changer constitution, ba créer mouvement populaire de la révolution, ba makanda kabobi, ba jeunesse de mouvement populaire. Ko bengi sabatu ba yana stade ko binaka, ils n'ont pas travaillé. Alors si koyo bande ko na bato ba na ko sa ndenge nini.
tangu basilisi na bango biloko oyo singa uju na Justin Marie Bomboko bakena bango batikali batu boni mibale. Alors batu mibale wana o batikalaki badesidaki ndenge nini mpona konyokola peuple, mpona konyokola bandeko na ngai mboka. Bandeko eza mawa na bino eza mawa. Muto bino bobengaka le père de l'indépendance. Non, le père de la démocratie. Na biloko na dotangi awa. Ye papa ya démocratie mutazo koma olinga te ozana kati impère. Ye mutazo koma yango dictateur. Et mais en vertu de quels critères bozo benga ye le père de la démocratie? Ndeko nanga oyebi ke biso ba congolais totangi mais français on dirait tokoma obunga yango. Na pesa mine exemple ya Ngwanda. Ngwanda tangu mboka avai kwe ya Ngwanda kuma ndina Togo azokima. Mobutu tangu abengi bato ne ba mso baza ko se retrouver na ba Brazzaville. Abenga Ngwanda na Togo. Mobutu aleli. Mais Ngwanda tangu ayewa abi je suis le père de la résistance. Ozomona tiki ndeko ezaka na sens mon côté. Na bayi na bino ke Satan na nzinga na ye à travers toujours na ba sorcier na ba satanisme batamabe. Un dictateur aussi na nzinga na ye à travers toujours na batu ya mabe mutamala muté. Bongo siko yo kimi pona ko senga asile yo ko senga baboyi ko pesa yango po ba yiko zaki mutu babe. Mais comment ça se fait-il le père de la résistance? Mais ça n'a pas de sens. Ok, pas c'est que un dictateur, mutu asalaki nyonso. Mboka ebe bakena conclave na scellé. Bakoko so ba décision na ebisibino. Bobenga ye le père de la démocratie. Alors, bino bana 70, bino bana 80, qu'est-ce que Tshisekedi faisait? De 65 tina 80. De 65 tina 80. Tant on a 82, Mobutu a yoki ke Tshisekedi alobio aza opposant, Mobutu alinga ko boma Tshisekedi. Mukongo ozaki kolambela Mobutu. Mobutu tango siliki. Abi me Tshisekedi ngana nia kotika batu wana. Ona bomaki le 4 wana. Tshisekedi akomona bobozo. Ayebisi bobozo. Yebisa ndeko na yo azonga simate. Décision tozwaki ezalaka ndenge wana. Tshisekedi mutu alobaki na ngai na boma batu wana. Lelo Tshisekedi azoko teka nga na peuple ke yaza mutu malamu. Ngai na za mutu babe. Oyebi ndeko c'est très grave parce que France, États-Unis, Angleterre, n'a pas beaucoup de choses sur Mobutu, tika bango tia bango na prison. Tshisekedi abi non jamais parce que Tshisekedi yeba ki déjà que batuana ba fongwana miso ba yebi monta o ezala ke sa l'état. Ndeko 3 milliards na 12 milliards oyo etikala na mboka Tshisekedi a crié Mobutu kwa ko la répartition na proportionnelle na ye. Ndeko na ngai Mobutu abi jamais non to bimisana no oyoyo poison no ba mayele na bango atali ba mayele na bango ndenge bakomaki pona ko bebisa mboka. Donc soki toza lelo boye ozui Lumumba, ozui Mobutu, ozui Tshisekedi, ozui Singa Uju, ozui Justin Marie Bomboko. Mais batu mibale oyo nazo ba mibale na Singa Uju na Marie Justin Bomboko ba benga ki bango kaka taki ba juriste po baya bakoma ba ko participer na makambo na mabe. Après sikoyo ba ko tikala Etienne Tshisekedi na Mobutu. Alors wana tola 67 tango to na 69 sikoyo Kasavubu na ba empoisonnement a commis grave. Mwasi ya Kasavubu abenga Mobutu pona Kasavubu ya ko se faire soigner awa. Mobutu alobi bono bana Tshisekedi na tima kamonyo so pa na ye ba benga Tshisekedi aboyi. Alors que tango Lumumba bomaki baluba ba Congo bakendeki pai ya Kasavubu na oyebisa yeke ba bomi ba petit neveu na biso na Lumumba fo ngole musala. Kasavubu tango alongoli ye musala atindi na
na bakwanga société ya Safricas à l'époque une société moko ya Safricas ekende kozwa baluba bakwanga eya na bango na Kinshasa. Tango baki kozwa peloton wana eyaki na Kinshasa, ba place zeleki kolala te, gouvernement lobi bino ba Congo lokola balobi ke bazali ba neve na bino bochaka bango na bandako na bango, to bandi ko tia baluba na bandako ya ba Congo. Après toye komona surprise bakomi ko bota oka 10 oka 13 oka 10 mwasi moko, oh mais bino na mboka ya batu bakoma ko bota ndengwana. Et finalement to mona baluba banomi ba biso ba justice, to mona baluba ba ina ndika bakate, to mona baluba ba ina makabo ndenge na ndenge. Ndeko na ngai na banzi na prometaki bino na lobaki na bino na kopesa bino kombo ya batu mine wana bokino kosala sikoyo ba recherche bokino kota na ba archive. Il faut ba na ba jeune tozo luka Kabila akende po akende tozo ngisa pena no histoire ba jeune ba yeba yango. Est-ce que moi na 70 ans Tshisekedi, est-ce que Sindika Ndokolo Kanambe, est-ce que même Tshisekedi Bangbanda bayaki baziki na bana wamboka, est-ce que Ngbanda yeko yeba Tshisekedi après? Mais oh so zoluba bamona Lumumba te, bamona Kasavubu te, bayi bangote. Moi j'ai vu Kasavubu to kina bilanga njili brasserie to pesa li bambote Kasavubu wana muzo mona wana azengni tumeti bandi ko nangai na banzi prochainement na banzi lundi ou mardi boko zosiko dernière histoire on a bombé bino les deux plus grands tribalistes ya mboka na biso na ko prouver bino. Et les deux plus grands tribalistes ya mboka na biso na banzi ko so yeba komo na bango na bango nyonso bala 4 awa eza banani Mobutu et Tshisekedi. Boko kamwa yango benga za musana nzambe. Tant Mobutu azoloba na unité azo seka bino azo kosa bino. Muto yaka na unité abomaka bato. Est-ce que muto yaka na unité abomaka bato? Est-ce que muto yaka na unité asala ba service de renseignement, asala ba service d'empoisonnement? Ba empoisonnement zanga ta Mobutu. Ba biloko bozo benga ka bazo pai bazo kundaka bato wana. Kasa ta Mobutu yalegite. Ngana kina na 90 na Kinshasa na leli. Nathalie Mboka ndenge zanya. Oh, est-ce qu'il y a une guerre ali? Na 90 guerre zate, les Bangala sont incapables de gérer le pays. Guerre za na côté. Ngana kina na clinique moko ya Kinshasa après Pascal. Clinique moko za on a passé ba botaka clinique ou bien elo mo abo. Na kenda na bimisa bana basi ba bota ba kanga bango kuna bazanga mbongo plus de 15. Na 90 bana ba kumisi kuna âge ni. Na kina lobi oh est-ce que guerre ezali 90? Est-ce que guerre ezali awa? Guerre ezate, mais ils sont incapables, les Bangala, les Baluba, les Baswahili, tous ces bondis-là, incapables de gérer le pays. Tribalisme leki. Bazou il a biso ba mon voto, bazou il a biso ce ba professeur Mvundwa we, ba yebilo ko côté. Et parmi eux, basaki mingi banani de mbandi o ba utana Soudan. Bandi ko ngai na banzi bo comprendre nga natala soki na komi na combien de minutes na expliquer bino clairement que batu oyo bakendaka na conclave na Nsele pona kozwa idée ya koboma mboka bazalaka mine Joseph Désiré Mobutu, Étienne Tshisekedi, Singa Oju et Justin Marie Bomboko. Bakenda na conclave kuna ne bazwa ki décision ya ko changer notre constitution, ya ko créer le mouvement populaire de la révolution, parti unique et parti état olinga te ozana kati ya impère, maintenir la dictature, comment empoisonner les gens. Nako lakisa bino nako démontrer bino na tribalisme na bango ndenge ba bomaki bato mine oyo mulu bazalate mungala bazalate. Mulu bazalate mungala pe azalate. Les deux plus grands tribalistes Mobutu et Tshisekedi. Donc ya bomona apareko na IDPS balinga na raté. Pona nini parce que ba yebani ke bamuto aboyimboka. Bakomi bali bamuto aboyimboka. Balinga na raté. Et bangala tribaliste côté suma kase papa bango bayali.
et ya baluba kutu koloba ya baluba kutu mona na clair baluba no baluba na ndote donc moluba akoloba na mutu te ke yoza tribaliste moluba akoloba na ngote mongala akoloba na te ke yoza tribaliste ndeko na ngai Mobutu abandi ko préparer bangwande Mobutu abandi ko sala po ase carte po alongwa na Tshisekedi Tshisekedi ko comprendre ko Mobutu abandi ko préparer sikoyo bangwande Rwanda batu basimbaka armée ya Mobutu ezalaka ba ditrak ezaki ba bunza ya ba nani général Bumba et général Bumba te okata abomi boto te seulement tango kozo bangwandi wana nde makamai ko beba donc tribalisme ye ekotiti na kati Équateur bango na bango bazui ba bunza batie bango de côté ba ko zo banani bangwandi oyo bazalaki la plupart ba illettré ndeko na ngai ti tango Mobutu ayeko zo bandeko na ye a se débarrasser na Tshisekedi a comprendre que azasus alingi susu ngaite ale abado koma onga na komi opposant. Mais dis donc, on va dire Mobutu combien d'années 65, 80. Bino bosala ba calcul, ils a combien bande kunangai? Alors, yango na monaike na bango mi bale na tribalisme na bango, moko azu justice, moko azu armée. Vous pouvez comprendre. Yango na koya ko lobela bino les deux tribalistes wana, batmi bale wana na ba preuve na lo botala kotoyo, botala kotoyo, botala kotoyo, botala kotoyo. Alors yo soko zamu luba to mongala. Oza contre pour nazoloba histoire ya mboka pona ba jeune etalibele yo ndeko na ngai. Bo changer, bo koma batu malamu. Soki bolingo loba ya ba Congo, bo l'équipe bolubi ya ba Congo ke kasavu ba yibaka, bo leka boloba. Mais ngana tangi te ke kingani na bike bo boma mboka pe bozo continuer ko boma mboka. Mais mikolezo ya na kosala eloko moko pona ba Congo po tozo sala association moko ya ba Congo kombo nango Nunga Enunga ou alors Nzila Yimosi. Association ya ba Congo tolobi ça suffit maintenant. Tozo ko sala ngo na banzi mikolezo ya po to s'occuper na ba Congo, to s'occuper na province na biso ya ba Congo. Ba oyo bazobota kuna ba 10 bana ba 13 bana ndeko boko biba. Nzamba pambola bino kimeza na bino tous les ba Congo o ba benga ngai na banzi lundi mardi to travailler na bino to travailler ensemble pour to yeba ndenge nini to sana pona to sala pona Congo central après le départ Kabila to zana besoin président sur présidence te to zana besoin premier ministre na ministre de la justice ce que kozala ndenge ona te bon to ko luka to yeba eloni ko sala bote la bino nzamba pambola bino.